Matayo. Mokapo ya 24. Ntango Yesu abimi na ndako ya Nzambe, bayekoli bayei penepene na ye mpo na kolakisa ye ndenge batongaki ndako ya Nzambe. Bongo Yesu azongiseli bango. Bomoni biloko nyonso oyo? Nalobi na bino ya solo, libanga ata moko te ekotikala na esika ezali. Nyonso oyo ekobukana. Awa Yesu afandi na ngomba ya banzete ya olive, bayekoli na ye bayei kaka bango moko mpo na kotuna ye. Lobela biso tango nini makambo wana ekoleka, mpe elembo nini ekolakisa koya na yo mpe suka ya mokili? Yesu azongiseli bango. Bokeba moto akosa bino te. Mpo bato ebele bakoya na nkombo na ngai mpe bakoloba, Nazali Mesiya, mpe bakokosa bato mingi. Bokoyoka makelele ya bitumba mpe nsango ya bitumba. Kasi bobanga te. Makambo yango esengeli koya, kasi wana ezali nano nsuka ya mokili te. Ekolo na ekolo bakobunda, mpe bato ya bokonzi moko bakobunda na bato ya bokonzi mosusu. Nzala ekozala makasi, mpe mabele ekoningana na bisika mingi. Makambo nyonso ekozala lokola ebandeli ya mpasi mwasi ayokaka ntango ya kobota. Na ntango wana, bakoteka bino mpo na komonisa bino mpasi, mpe bakoboma bino. Bato nyonso bakoyina bino mpo na ngai. Na mikolo wana bato mosusu bakotika bondimi, bakotekana mpe bakoyinana. Basakoli ebele ya lokuta bakobima mpe bakokosa bato mingi. Lokola makambo ya mabe ekoleka mingi, bolingo ya bato ebele mpe ekosila. Kasi moto oyo akokanga motema tee na suka akobika. Bakosakola nsango malamu oyo ya Bokonzi ya likolo na mokili mobimba mpo bato ya bikolo nyonso bayoka yango. Bongo na ntango wana, suka ekoya. Bokomona mobebisi ya nsomo oyo mosakoli Danyele alobaki atelemi na esika ya bosantu. Moto azali kotanga ayeba malamu ntina ya makambo oyo. Mokolo wana, bato oyo bakozala na mokili ya Yudea bakima epai ya bangomba. Moto akozala libanda azonga te na kati ya ndako mpo na kokamata biloko na ye. Moto oyo akozala na bilanga azonga na ndako te mpo na kokamata kazaka na ye. Mawa mingi na basi oyo bakozala na zemi na mikolo wana mpe na baoyo bazali komelisa bana mabele. Bobondela Nzambe mpo mokolo bokokima ezala te na ntango ya malili to na mokolo ya kopema. Mpo na ntango wana mpasi ya nsomo ekozala. Mpasi ya ndenge wana emonani nanu te uta ebandeli ya mokili tee sikoyo. Ekomonana mpe lisusu te. Soki Nzambe akatelaki bato mikolo ya mpasi wana te mpo ekoma mokuse, mbele ata moto moko abikaki te. Kasi Nzambe akataki yango mpo na bato oyo ye apona. Na ntango wana, soki moto alobi na bino, Botala, Mesia azali awa, to azali kuna, bondimela ye te. Bamesia ya lokuta na basakoli ya lokuta bakobima. Bakosala bilembo minene mpe bikamwiseli mpo ete bakosa ata bato oyo Nzambe aponi soki mwaye ezali. Boyoka, nasi nayebisi bino libela. Yango wana soki moto alobi na bino, Botala, azali na esobe, bokende te. To soki balobi na bino, Botala, abombami awa, bondimela bango te. Mpo Mwana ya moto akoya ndenge nkake ebimaka na likolo mpe engengisaka banda na este tee na weste. Epai ebembe ezali, bandeke oyo eliaka bibembe babengaka yango bingondo ekosangana wana. Soki mpasi ya mikolo wana esili, nsima moke moi ekokoma molili, sanza ekongenga lisusu te, minzoto ekokweya na nse, mpe oyo nyonso ezali na likolo ekoningana. Bongo elembo ya Mwana ya moto ekomonana na likolo. Na ntango wana bato ya bikolo nyonso ya mokili bakolela, mpe bakomona Mwana ya moto azali koya na likolo ya mapata na nguya mpe na lokumu mingi. Kelelo monene ekobeta. Akotinda baanzelu basangisa baoyo ye aponi bipai nyonso ya mokili mobimba. Bokanisa mateyi ya nzete ya figi. Soki bitape na yango ekomi petepete mpe soki bankasa na yango ebandi kobima, boyebi ete elaka ya kobuka mbuma ekomi penepene. Bino mpe ndenge moko, ntango bokomona makambo wana, boyeba ete etikali moke Mwana ya moto aya. Nalobi na bino ya solo, bato bazali lelo na bomoi bakokufa bango nyonso te liboso ete makambo wana esalama. Likolo na nse ekolimwa, kasi maloba na ngai ekolimwa soki moke te. Moto moko te ayebi mokolo to ngonga makambo wana ekosalama, ata baanzelu na likolo, ata Mwana, kaka Tata ye moko moto ayebi yango. Koya ya Mwana ya moto ekozala lokola makambo elekaki na ntango ya Noa. Liboso ete mai etondisa mokili mobimba, na mikolo wana bato bazalaki kolia mpe komela, bazalaki kobalana mpe kobalisa bana na bango ya basi, tee mokolo Noa akotaki na masuwa, mpe batalaki makambo nyonso mpamba tee mokolo mai etondisaki mokili mpe ezindisaki bango nyonso. Ekozala mpe ndenge wana ntango Mwana ya moto akoya. Soki mibali mibale bazali na elanga, moko akolongwa mpe mosusu akotikala. Soki basi mibale bazali konika ble, moko akolongwa mpe mosusu akotikala. Bokengela mpo boyebi te mokolo mokonzi na bino akoya. Bokanisa nanu, soki nkolo ya ndako ayebi ntango moyibi akoya na butu, akolala te mpe akotika moyibi akota na ndako na ye te. Yango wana bino mpe bomibongisa mpo Mwana ya moto akoya na ngonga oyo bino boyebi te. Nani mosali ya malamu mpe ya mayele? Ezali oyo mokonzi na ye atii ye kapita ya basali mosusu mpo na kopesa bango bilei na ntango ekoki. Esengo mingi na kapita wana soki ntango mokonzi akozonga, akuti ye azali kosala mosala. Nalobi na bino ya solo, mokonzi akopesa na kapita mosala ya kotala biloko na ye nyonso. Kasi soki mosali wana azali moto mabe, akomiloba ete, Mokonzi na ngai azali koya noki te, mpe akobanda kobeta basali mosusu, akomela mpe kolia esika moko na bato balangwe masanga. Bongo mokonzi akozonga na mokolo kapita azali kozela ye te, mpe na ngonga ye ayebi te. Mokonzi akopesa kapita etumbu moko ya makasi mpe akotia ye na molongo ya bato ya lokuta. Kuna bakolela mpe bakolia mino.